oyo ezali kosala pasi pe mawa koyoka lisolo ya boye bandeko. Ndeko na biso bozali komona boyebi ye na kombo ya Fleur Bangu. Bozali komona azali na robe ya mariage na papa oyo bomoni wana na kombo ya Dadi Fundu. Dadi Fundu ndeko na biso ya mobali ya solo penza ayaka na Congo kobala mama na biso Fleur Bangu. Bandeko, bozali komona depuis babala ndeko na biso Fleur Bangu tomona kandenge awumeli vraiment mobali yake abali ye akei na ba etape nyonso oyo esengaka ya libala. Mobali akokisaki nyonso oyo esengaka mpona libala. Amemi ye na nzela ya coutume babengaka nini dot amemi ye na civile basali pe religieux. Mais botala ndeko na biso depuis abala ndeko na biso Fleur kaka mobali nde ayaka kotala ye ndeko na biso Fleur akendaka poto te. Esali pasi esali pe mawa bandeko. Koyoka likambo ya somo pe ya pasi boye. Tina oyo ndeko na biso Fleur Bangu avumeli na Congo azali komata te bandeko. Po mwasi soki abali mobali soki ake kokotisa mikanda. En tout cas, pona likambo libala obalaki mwasi na o officiellement bandimaka bapesaka mikanda. Pona mwasi a rejoindre donc bakopesa visa bakopesa nzela pona mwasi a rejoindre mobali na ye. Mais ndeko na biso Fleur depuis abala bandeko esalaka pasi nga pe na mona kai toujours na ba émission abandai ko mona na te liboso mais asa azongela na ye ko s'afficher na azongela na ye pe ko sala théâtre. Esali pasi toyebi te soki mama Fleur ayebaka liboso ke mobali oyo avaya kobala ye Dadi Fundu oyo soki azalaka marié. Mama Fleur soki ayebaka ngo liboso wana ekozala malamu. Mais soki mama Fleur ayebaka ngo liboso te to papa oyo Dadi Fundu ayebisaka mama Fleur te kazalaka marié. Papa na biso Dadi Fundu ndenge toyokeli lisolo abalaka mama ya bana na ye wana kaka coutumièrement. Bakendaka na ye na l'état te donc basala civil te basuka kaka na coutumier nde akendaka kobala mama na biso Fleur na Congo. Mais bandeko boyoka lisolo papa Dadi Fundu po akende kobala mama Fleur na Congo mbongo oyo akendaki kobalela Fleur ezali mbongo oyo eutaki na poche ya mwasi bandeko. Mama ya bana na ye asalaka ye papa na biso asalaka na ye te na poto. Dadi Fundu asalaka na ye na poto te. Bazali na bango ba genre ya mibali oyo avandi na tongo na poka kobima na baninga esili. Mais mama mwasi na ye abanda kokende musala asalaka azali pe munganga oyo babengi infirmière. Bafutaka bango mwa mbongo moko ya bien. Bon, toyebi te soki mama na biso mbongo na ye oyo adefaki na banque asangisaki na oye moko azalaki nango nde apesaka mobali akende kosomba lopangu na Congo. Lopangu mpona bango na bana na bango. Soki neti balingi bakende ba voyage na Congo bazanga esika kokomelaka te olie bafutaka ba flat bazana esika na bango moko ya kofanda. Ndeko na biso toyebi te soki bazalaki deja kimakangu na ndeko na biso Fleur Bangu depuis kala toyebi te. Papa kokoma kome na Congo kuna sesi bazaka na bango kimakangu depuis kala na musika. Papa na biso mbongo mwasi apesaka ye adefaka ndamu na banque asangisaka na oyo azalaka nango apesaka mobali na confiance nyonso na bolingo nyonso oyo mwasi azalaki nango ayebi ke ezali papa ya bana na ye mobali na ye azalaki na makanisite lokola basalaka civil te ke mobali akoki kodetourne ye. Nde mobali akendaka na mbongo wana na Congo bandeko. Papa na biso ya akei na ye kobala ndeko na biso Fleur akei na ye kosala na ye libala. Donc mbongo mwasi apesaki asomba lopangu ye komaki nango mbongo ya feti epesi ye vertige akomi na ye papa kobala nde abalaki ndeko na biso Fleur biso nyonso tosepelaki na libala. Surtout nga nalingaka bandeko na biso ya basi ya théâtre soki bazozwa mibali bazohonore bango epesaka nga esengo po mingi bandeko na biso ya basi ndenge basexposaka biso na mboka na biso Congo na monaka bandeko ya mibali bakonsideraka bango te. Et alors na mboka mindele mwasi oyo azosala misala boye
kutu mibali baapprochaka bango bazalaka basi moko bakutanaka na bamarché ya kitoko mibali mpe ya bien ya bambongo makasi mais pa na biso ezali le contraire esalaka nga esengo mpo nga mpe nalandaka bavideo ya libala na bango mais ezali mpasi koyoka mbongo oyo babalela mama Flore na biso nzoka ezalaka nango mbongo ya mbanda mbongo ya mutoki ya muninga na ndimi te ndeko na biso Flore ya mwasi ndenge azali wana soki ayebaki ke ezali mbongo ya mbanda nde bazoya kobimisa kopesa na papa na ye Flore alingaki andima yango na ndimi te vraiment na kibomoto na ndimi te Flore akondima mbongo euta na poshe ya mbanda baya kobala ye ezali libabe pe ezali lisumu na miso ya Nzambe. Kote wana toyebi te soki tokondane ndeko na biso Flore to tokondane te po toyebi te soki ayebaka makambo oyo mobali azaki kosala epesi pasi epesi mawa bandeko papa na biso yango tozomona ye kaka nde azokita dernièrement na utai kolanda nde Flore babetaki bale kuna na ekipe ya Bellevue alobi ke ndeko na biso Flore bayambaki ene émission na chaîne na ye alobi ke mobali na ye moto apesaki ide wana donc mobali alingaka Flore yango azali kokita mais ndeko na biso Flore moye ya mata eza te sikoyo mobali akomi koloba na ndeko na biso Flore azowumela si ya moye Flore fa kende na nzela ya ndambu ya mai oyo bino moko boyebi bandeko ndeko na biso Flore pe aboyi akokende nzela ya bongo te ye alingi na ye azwa na ye lipapu kaka na nzela ya Kishasa amatela poto donc ezali pasi bandeko koyoka lisolo ya boye mobali oyo azalaki na ye na mwasi na ye na bana akei na ye kosala mwasi na ye baku ya modele oyo eteya biso bandeko pe ezali pasi mingi mpo mibali bazali kosilisa confiance na basi na bango na poto ya komwasi akonfie yo mbongo ubie oyebaka poshe ya mwasi ezali pasi mpo mwasi apesi mobali confiance metala oyo papa na biso Dadi Fundu afuta mama ya bana na ye bandeko esali pasi yango kaka oyo nga nazalaki nango ya kopartage na bino ya koyebisa bino vraiment oyo ndeko na biso Dadi Fundu asala na mwasi to mama ya bana na ye na poto ndenge azwa mbongo aya nango kobala ndeko na biso Flore na Congo. Merci na ba oyo nyonso bokolanda video na biso bo partager yango bisika nyonso ekende vraiment ezali kosala pasi bo partager video oyo tokutani bongo mbala ya sima soki Nzambe aye nanu te tokosolola lisusu mingi